Mbote mwana mboka mwana Kongo mbote mingi. Souvenir ya Mosé Laurent Désiré Kabila na kokolubango en deux niveaux, na deux volets. Premier souvenir on a ko retenir et panayé alobaki ne jaillit trahir les Congo. Deuxième souvenir na espace ya une année Oyo a zwaki mpifowana ya kokamba mboka asalaki babengaki yango ba nini oyo kantine wana ba femme policière ba se ba policier babandaki kozwa eloko ya kolia donc moi makambo sur le plan social et pas ba militaire n'est-ce pas et bongwamaki moi muke ezalaki moi malamu moi muke. La troisième des choses, c'est ça qui m'a manqué ordre na Katsamboka. Hein? Au moins, on a dit que c'est Kala, 5-5 na ban. N'est-ce pas? Mais, petit peu qu'on a mis ça, ba zongi si, le lot transport zonga 4-4, batbako vanda conformément na transport. Cinquièmement, au moins, on a même. Teni Yabasi, n'est-ce pas? Teni Yabasi et Zalaki respecté. Basi Babanda qui kolata malamu, n'est-ce pas? Wana zolo bana une année, hein? Une année. Et au moins qui même que na balabala, transport, Zalaki bien organisé. Ba chauffeur. Babanda ki kosala bo zoba o ba kosala lelote ba banda ki kosala désordre oyo ba kosala lelote o mona chauffeur a ko baluka na katikati ya balabala donc o mona mboka lelo ezana désordre moko impossible que vous ne pouvez pas imaginer pona ko yeba mboka il faut yeba situation ya mboka à partir ya balabala ndenge les chauffeurs se comportent na kati ya balabala. Wana eza ba point mal hein ba point oyo na koki ko retenir et pas ya ze Kabila. Ce n'est pas azai libérateur ya Congo te. Ce n'est pas azaki libérateur ya Congo te fo ko luba malamu parce que azaki mwana mboka azaki na makanisi malamu hein ya ko sala makambu malamu. Mais il faut qu'on reconnaître que là où nous sommes en train de dire deuxième point parce que nous avons deux volets. Deuxième volet, histoire de reconnaître que ce qui est le mot cannabis qui est courir toujours dans le risque de balkanisation, n'est-ce pas? Donc c'était lui, Zé Laurent Désiré Kabila, Moto Yali Bosso, Yao Memelabiso, Barouande, Nao Mona Mouta Pepper de Yao, Nao Mona Mouta Pepper, Yaka Wazo, Nao Mona Mouta Pepper de Yao, Nao Mona Mouta Pepper de Yao, Nao Zayo Yasima. Deuxièmement, deuxième volet, ils ont retenu que yende muto amemela biso ba Congo, ba Rwanda, ba Uganda, ba Burundi na katiamboka oyo. Histoire toko ko changer en côté série Afdel. Yemo ko pa yaki ko benga yango conglomérat des aventuriers abenga ki yango. Yemo tatalisa ki biso ke Baru ba tuana oya yakire bango ba James Kabarebe ba Bizima Kara ba Kundwa Boatware bango bazaki ba congolais mena sima ya tango n'est-ce pas yé kaka mutoyoko bisabiso que nous sommes infiltrés au sommet de l'état ba Rwanda nyoso bazonga vous comprenez quelque part akenaki ko ça s'est racheté na mabe oyo n'est-ce pas yé asalaki na pasi oyo ya salaki mais eloka mabeza linini parce que ba Rwanda na ba ko kangama na accord oyo ya emera oyo lobake sous-sol na sol et sous-sol ya RDC appartient na Afdel vous comprenez yango ba ko ba kangami na likambo wana kino lelo et tango se repenti. Et singa ki ke ba éliminer physiquement. Tango ba éliminer ye physiquement, te comme on a Kabila au Congolais yeba ki yete. Aye ko bimana kati ya mboka.
c'est lui qui est à la base, n'est-ce pas? Il y a comme même la bisoba MV3, il y a comme même la bisoba CND, DP, bah ça les la biso, bah comment on appelle ça, bah réinsertion na katia armée na biso, bah ça là bah mixage na katia y a armée na biso et les lots armée na biso ils allaient infiltrer et aujourd'hui nous avons les Rwandais presque partout au Congo. Na mutoko la bizimakara. Obi bizimakara. Bizimakara wana pardon, kundwa batware. Bato bavana na Kisangani. Hein? Niki. Bato bavana na Kisangani na kundwa batware. Batwana bayebie na 13e avenue. Abana ko vanda bayeba kienene. Kamwa moto moko nzoto muke, moto ya kwiti. Moto ya milangwa, donc bayeba yebongo ke moto ya milangwa kundwa batware wana. Nzoka ndia ko bendaka ba jeune ya quartier, ako melisa ka bango masanga kundwa batware. Bongo na sima toyoko yoka a regime ya bandeko na bisoyo ba sanseye. Kundwa batware, Rwande. Ba memeli biso na kata mboka o bato ba tanganda. Yoka na nukombo tanganda. Oh, toye bate. Ba kota sabiso ke azali Congolais. Tui tangba beba nina Kabila akimi Rwanda. Kabila bengi Kagame. Me mutuara ba otike kuna ndenge nini. Tang Kagame nga ache maboko. Ye wana akimi na ambasade. Ye Etats-Unis d'Amérique. Tang akimi na ambasade Etats-Unis d'Amérique. Asengi ke ba transfere wapi na CPI. Akomi kuna na CPI ndeko. Obi makambele gagi kuna. Batunye na CPI kuna. O samba na français na munoko nini yoko samba. O samba na Lingala, na Chiluba, na Kikongo, na Swahili, to na français. Abite, ngaba minoko wana na yebi na nga angote. Pena lubaka angote. Ngai, na samba na ngakaka na gini ya Rwanda. Ndeko sako yoka. Batunye kuna yo ozalie kolo nini. Habite, nga zara nga kongolete, nga ye, nazara nga citoyen rwandais. Vous voyez, au moins, nous avons mis mboka na biso, place Zali. Vous comprenez? Mais, ba rwandais, ba zali na kati armée na biso. Ba rwandais, ba zali na kati service à sécurité na biso. Ba rwandais, ba zali na kati ba institution ya mboka na biso. Donc, nous sommes infiltrés. Oza ko yoka ndeko. Yango yo Margaret okoloba makambo ya Laurent Désiré Kabila ko botsa na te Laurent Désiré Kabila lobela ki makambo ya balkanisation ya mboka na biso boye bisaye ya mboka eza ya yete oki ye bisaye ke o eza yumbi te o ya bomaka batukuna na yumbi o eza Kishasa ye aza kolo constitution ya mboka oyo te boye bisaye bongo uzako yoka. Ce n'est pas lui la constitution. Biso tokoto sa constitution tokoto sa yete. Osa koyoka. Il devait ko chama ka monanzela. Omoni bande ko na biso ya IDPS. Na ndé ko na biso Chilombo, il ne comprend rien. Ba to pe perdre wana. Ba o simbisa ka yetushit. Ba ngi bebala, ba Claude mon licho. Ba ko simbisa ka t-shirt Chilombo touche. Bakosi baniko lati sa Chilombo makila dabo kutasana makila moko ya oyo ndeko na biso akufara Kisangani ya eh ndeko akufa Kisangani defao paluku soki Chilombo ko comprendre makamwate bakolati sa ye po yemo galbaki ke ne me fait pas un dictateur biso te toko sale dictateur muta o sale dictateur eza o atake na pouvoir Kabila na ba partenaire na FCC. Osa koyoka, eza peuple congolais te. Peuple congolais zo bunda po na changement. Peuple congolais zo bunda po ke balkanisation za na kata mboko te. Peuple congolais zo linga azo bunda pour ke baboma bande ko na biso na est ya mboka te. Beni Butembo Minembwe bande ko na biso ba kufa. Peuple congolais za na posa ya ko libérer mboka po katika na kimia. Peuple congolais za ko lukate ke occupation
paix, domination rwandaise, Ugando. S'il vous plaît. Ako lukelo ko wana te. Omoni bango bilawana. Bango bilawana. Bango bako sala je ya ba rwande. Moto ya kobo ya marche pacifique. Ya bana ya mboka. Mais azako sala je ya ba rwandet. Donc, ce sont eux qui sont à l'intelligence pour balkaniser ce pays. Mais toi, tu as dit que tu as une chance de faire un monopole de l'Union sauté. Le peuple congolais a dit même au-dessus de la Constitution. L'article 28 d'ailleurs, il est dit que tu es un peu plus grand. Tu es un peu plus grand. Tu es un peu plus grand. Parce que tu as revendiqué le droit ya Congo pe ya ba Congolais. Congolais nyonso, o nyonso amwana mboka, ako tambola. Ako marcher pour dire non devant la communauté internationale et devant les gens qui sont à l'intelligence pour balkaniser notre pays. Parce que ça, question d'intelligence. Tango batone ba ko tia mayeli, n'est-ce pas? Et que bande kona biso musu ba ko comprendre te ba ko accompagner mayele wana na batu wana nyonso baza ba complice. Alors biso to boyi ko za ba complice ya destruction ya balkanisation ya mboka na biso. To boyi ko za ba complice ya ba tuerie ya bande kona biso. To boyi ko za ba complice na nde ba ko violaka ba mama na biso ba ko violaka bana na biso na est de la république. C'est pourquoi biso toko tambola lobby pour dire non na bato wana peto yebisa bango ke le Congo sera un et indivisible talan ngobila na bino ndenga yako sala je ya etamo uni ya mboka Congo ndenga yako sala je ya balkanisation ya mboka Congo pour que bana ya Congo ba faire entendre voix na bango te na mokili mobimba. Lelo, c'est le 16, c'était date anniversaire. Oyo, ya Laurent Désiré Kabila akufa kiti. Lelo, les années n'est pas férié. Ya férié. L'OBP, le 17, c'est la date oyo Lumumba sakini nakufa kiti. N'est-ce pas? C'est pas férié. Mais ndenge nini yengo bila na bino wana. A autorisé bato ya IDPS baso ki a sofachi na batongo susu ya ngambo ya cash na FCC ba marché lelo. Mais la muka oyo ezako bunda pona mboka pona tena na balkanisation abo ya marché na bango. Est-ce que vous comprenez l'intelligence? Vous comprenez que batuana ba bando ki ya mboka oyo balingi Congo te balingi bozu ya Congo oyo chilombo lobby afinga ki Kabila. Oza koyoka. Chilombo lobi. Aloba ki nyonso sir Kabila. Melelo. Moto ya boma ki ba Kongole. Même na kati ya permanence ya IDPS. Moto ya kreye ba makambo ya kamu wana sepu. Inyele na Equateur. Budidi ya Kongo na ba Kongo. Ba force safety ko ya maluku. Moto ya sali yango. Oyo lobby ya kombataki. Lelo a komisye partenaire na ye. A komisye Ange. A komisye Monsanto. Biso. Toko bundela mboka. Toko mi bandoki. Est-ce que vous pouvez imaginer ça? Nani ya sola zandoki ya mboko yu? Meza bango wana nyoso. Ki son a l'intelligence. Lelo. Tala ndeko. Makamona ako ye bisabino. Bozo ataba image ya kala. Tango Congolais se levaka pour dire non à la balkanisation. Yoko yoka kuna na est. Oh, Fardese a récupéré mboka boy. Tango pour distraire les gens. Na sima ya tango okoyoka ko oh ADF nalu a récupéré sous mboka wana. Est-ce que tu comprends cette intelligence? Lelo, comme tu l'as que marche à les 17. Il faut to yebisa na communauté internationale que Congo et kokabwana kate et kozalaka un et indivisible. Obani goyok o kuna affaire de ce asali malamu akomi go récupérer la ville. Oui, nous sommes d'accord avec notre armée.
il faut ba bunda pona mboka na bango. Mais ezala ba victoire moko de façade te. Eza ba victoire de façade te. Parce que nous le savons, na kata armée na biso wana. Ba Rwanda ba na kati. O ba ko sala G. Ba patika omoni tanto koloba makambu ya mboka. Botala katangu ya makambu na bino yote papa. C'est sérieux ce que je suis en train de vous dire mon frère. Eza ma sécurité. Eza ma sécurité. Bobi malamu ke ba Rwanda ba na kata. Ba ko sala G na Kagame. Eh bo sala ke no ba longi na bazuna mboka wana. Poke ekiti sa moto. Na sima tango oke o. Va récupérer ce bamboka wana. C'est pourquoi FARDC, bravo, il faut militer pour sauver votre pays. Nous sommes d'accord avec vous. Nous sommes de cœur avec vous et nous vous soutenons. S'il vous plaît, je cite par là. Nous soutenons nos FARDC. Mais nous voulons et nous sommes en train de vous dire tozoyo ko yebisabi non. Que nakati wana boyebi nani azali nani. Bino moko boyebi. Il ne faut pas trahir Mboka Nabino. Mose Alobaki, Laurent Désiré Kabila, de ne jamais trahir le Congo. Mobutu Alobaki, Soki Tokosala accord même avec les diables pour sauver ce pays, en fait que Kimia Ekotana Mboka Mobimbana Este, Bako Sala Yango, Lomumba Alobaki. Tolinga mboka na biso toko yebisa ba congolais nyonso mokolo ya lobi le 17 ezali jour oyo congolais azako s'approprier komba ya Lumumba ako s'approprier komba ya Mobutu ako s'approprier komba ya Laurent Désiré Kabila pour mettre fin na kati ya makambo oyo ya balkanisation parce que ndeko oyebi le 17 ba fête officielle les salemat et ça m'a raté. Est-ce que ba congolais ba assister ndenge ba ko pesa bango lokumu nde ba ko bimana kata ba mituka na bango nde ba ko tambolaka ba congolais ba mona yango. Mais cette fois-ci nous voulons participer le peuple congolais à s'approprier na combat ya Lumumba et mokolo ya lobby ngobila ko bangisa moto te tokoyebisa ye ke kishase ezali numbite. Oyo zali kishasa ba congolais ba kobima ba ko marché na kimia peto ko yebisa la police na biso ba sala G ya état mo unité ba sala na ngambo ya ba congolais parce que le lo bango ba yebi ba armée lourde ba pesa ka bato bango ba yebite bango batika bango na ba A4 na ba armée ya mike mike. C'est pour dire quoi? Nous devons avoir une armée nationale, non une armée de l'ONU. Donc, c'est-à-dire, Bara Seigneur, c'est ça, Nakat. L'élo armée Nabiso, et comme le cola ONU, ba Rwandais Nakat, ba Ougandais Nakat, ba Burundais Nakat. Maintenant, c'est le temps et le moment. Les ordres mal donnés, et Sengite Kebo exécuté Yango, la police, ba service Nabiso, ba Tonyonso, armée Nabiso. Accompagner les Congolais pour sauver notre pays contre la balkanisation. Merci Ndeko, merci Mink, merci.